ECC ekleli ya Kristu na Congo ebandi kampagne ya kolamusa bato po etali rapport mapping ya ONU eye kokisaki lobby mibuzo miwuto ebimisama likitalioko lizali kosalema pe likopesa malako po etali maye ECC ekoyeba kosala puna yango. Congo Brazzaville ezali na masolo na kompani ya Itali ENI Congo pona kosalela pétrole na mboka eye. President Sassou akutanaki na mokambi ya ENI Congo tango etikali sanza moko na ndambo pona terminal pétrolier ya Ndjeno na Pointe-Noire ezonga na maboko ya Congo. Consortium ekambama na Total EEP Congo nde ezalaki kosalela yango. Bopesani bokambi kati na Adolphe Muzito na Martin Fayulu bo salami lisusu te lobiloleki Jean-Pierre Bemba pe Moïse Katumbi bakambi babale basusu ya Lamuka balingi yambo bazongela kosolola pona maye masengili kozala na liyebisi na bango. Bato baike bakufi na bitumba kati na babundi ba FRPI bazalaki kozela kokitisa manduki na ba FRDC na geti na ituri. Société civile elobi kino jeudi basimba minduki moto bande bayebanaki kokufa elongo na basoda basato pe na basivil babale basengi bolukiluki pona ntina ya bitumba biye.